Miss Lolo aza nao nani? Miss Lolo aza nao nani? Miss Lolo po détailler na Miss Lolo, na détailler bino Miss Lolo na quelques poussières de secondes. Miss Lolo aza nani? Miss Lolo aza fille moko tokutana ye awa na super kota Cheche. Tovanda na ye wana trop kota Cheche. Asali ba bêtises ebele kota Cheche, nayebi ye kota Cheche. Ngai na ye toyebana kota Cheche donc Cheche Tonton Seke yo avant Cheche. Mais naza na camarade na nga kuna. Camarade te na Miss Lolo. Te Miss Lolo baguna nga. Baguna nga mingi eza Miss Lolo mingi bato bagwa na nini Dadju. Dadju te Dadju Oboyi Dadju. Nani moto na libandi Zuma akobenga nani Bellevue Jezabel. Ye nani ye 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 garçon wana ayaka na ano ya na bureau ya Bellevue kuna na Kandakanda. Kandakanda Ethiopie. Atia tolo na bureau na mesa tolo oyo alalisa ngo na mesa combien de fois? Po libala eza réalisé. Ye po azala na kilo aloba na Bellevue. Tendresse leki na nga mwasi napesi yo mbote. Tendresse aleki na nga. Vous comprenez? Mais combien de fois leki na nga mwasi aza leki na nga. Tendresse leki. Leki na nga makasi. Ozo calculer ngo Na calculaki yango déjà, nayebi ke Tendresse aleki na nga. Yebi Tendresse ye moko ayebi ke aleki na nga. Ah bon? Na âge Tendresse aleki na nga. Ah bon? Na kede na de la âge mona ba esila. D'abord aza communicatrice ya sœur na biso si. Communication ata moko ya malamu Tendresse asala eza wapi? À part ba insulte. Communication moko ya malamu ya sœur na biso Tendresse à part les insultes eza wapi? Eza te. Comprendre? Eza te, communication wana eza te. Mais comment bozolinga botya Tendresse aza valeur? Tendresse afingaka bato. Tendresse afingaka bato. Nga moko Tendresse afinganga combien de fois na télé? Nani ya Bellevue donc Bellevue na bambwa na ye abi bato tout oyo bazalaka na Bellevue Télévision, donc bato tout ezala oyo bacommunicateur, bacommunicatrice, donc mutu tout oyo azalaka pembeni na Bellevue baza bambwa. Koma ya Gabi asala eloko te, biso tokomi kofinga ya Gabi ntina matanga ba ya Gabi tokomi ko Ya Gabi afingaki moto etele, ya Gabi afingaki moto etele, ya Gabi afingaki moto etele wana. Toyebi mpe ke Diana ava kufa, ya Gabi afingaka ye: "Tika mwana nga na boyi." Diana akufi, toyebi mpe yango. Mais lokola aza na matanga, totie nanu makambo wana makote, tolela nano matanga, tolela, balobaka tolela na bato baolela. Voilà, tolela na ya Gabi mpo azolela. Bon, aller plus loin encore, qui encore? Mama Top, pour que nous parlons pas, il y a un sujet à moquerie ya Gabi. Mais tomoni mpe Mama Top yango ye wana. Yango wana j'arrive sikoyo. Bato nyonso ya Gabi akabo wana, bango abeba na bango wana, ye moko ya Gabi azo se reproche te. Asalaka mabe te. Lokola asalaka mabe te, problème ya te. Tokema matanga, tokoya kotala, parce que omoni ya Gabi akufeli moto côté professionnel te. Comment moto akoki kocomprendre te ke ngai nde nasalaki mabe, il faut na se taire nanu? Ya Gabi ase reprochaka te. Ya Gabi azokisi mitema ya bato combien, qu'on se le dise? Karine ya Mado na Gabi basololaka te. Diana na Gabi basolola te ntinda kufa. Qui encore? Mao Gibule ya récemment, bango tobebana na ya Gabi mpo ya Mao alobaki kaka ke ngai, mpo na ngai leki oyo apesa nga respect eza Karine ya Mado. Ya Gabi aleka na TV, adémarrer Mao. Est ce que ya Gabi ayo moto akotenir bato rigueur bolongwa na groupe te? Totyakaka bato balongwa na groupe mpe na nkokasi. Aza mpe na posa mbongo na bango lisusu. Eza mpe problème te. Atya mpe kaka mpe na présence na bango, azuzu mpe na besoin ya présence na bango. Atya mpe kaka bongo, atya mpe kaka bongo ke présence na bino na matanga na nga mpe na matanga na biso mpe nalingi su te, boya mpe lisusu te. Atya mpe kaka bongo se comportaka. Tendresse alekaka na TV, afingi moto ya mama na yo facilement comme ça, ya papa na yo facilement comme ça. Biloko bakomaka na bamire, Tendresse afinga yango bato boye. Est ce que leçon morale to aza exemple bato bakoloba: "Ah, Tendresse kuta azalaki wana présente"? Bato bakondima yango te. Tendresse témoin malamu, leki nanga Tendresse. Est ce que leki nanga Tendresse akozala témoin ya malamu na makambo, témoin vraiment ya malamu? Tolinga tozwa leçon ya malamu, tokozwa ngo mpa leki nanga Tendresse. Voilà. Loyaka abe faki atanga ata kombo ya leki na nga Tendresse te parce que leki na nga wana Tendresse déjà démarche na ye biso nyonso toyebi comment wana. Allo Yams, longwa na groupe wana. Azalaki combien pe asalaki yango heure nini? Vraiment. On doit arrêter avec cette méchanceté. Ça, eza kitoko lisusu te. Mais bébé abi ntango ntango ba message wana eyaki avandaki na Tendresse atie atie témoin ne Tendresse. Abi témoin ne Est-ce que témoin, est-ce que témoin ya malamu ekozala Tendresse? Boye na boye abi azela bato wana journée oyo na ti ntango etala na batikali oya. Baya te mpo nini? Parce que Bellevue apekisa bango. Apekisa bango baya. Oyebi d'abord ba comédien bakendaka kojouer na Bella, bazwaka mbongo na bango ya cachet. Bayaka lokola ba comédien. Au moins qu'elle se décide aloba que bon, nazwi vonette mosusu mais ya mwana ya cirage, natya ye mpe parce que na revaloriser na mpe bango. Na ndenge azwi vonette ya bino, aza personne vivant avec. Comment bato balongwe na groupe bango moko? Bino boyo ba Bellevue moto abesi bango balongwa, alongola, balongwa. Et puis ya Gabi azoloba be eza na bato mosusu babengaki ye, babengi ye ya Gabi toada na nzela tozoya. Abi avandi banda bandaki kozela bato wana. Baye te. Atikali omona bango te. Bato yango baye Aye bazwaki bayaki nini babengaki ye eyaki le même jour, le même jour grand frère nakufaki, bato babengaki ye ke non Gabi tozoya. Alingaka yango place wana makasi. C'est-à-dire na minute oyo Bellevue aza lokola copie ya théâtre. Copie Olomide ya théâtre na minute oyo eza Bellevue. On doit se le dire. Oyebi mpo nini nalobi Koffi Olomide ya théâtre na minute oyo? Moko papa bato balongwa na groupe ya WhatsApp oyo basalaki. Oyebi nalingaka place moko Bible elobaka soki Nzambe apesi afungoli mpona moto iyo ti Vraiment. Okanga yango. Okanga. Voilà. Comprendre? Éducation, il faut ezala na TV et rappelaka ba anti-valeurs que nous sommes mal éduqués, on doit s'intégrer à la société. Vraiment. Comprendre? Donc, bandeko wana faut basala vraiment effort. Éducation, omoni lelo bandeko ebele baza mal éduqués. Voilà, bonsoir, bonjour, bonsoir, ça dépend ba heure, ça dépend ba pays, place, bien surtout besoin, nous, ba tout va bien. Famille, bon, t'as vu tout que nous avons vraiment la team. Merci beaucoup, la poutine de l'écriture, Bellevue, on dit la patronne. Maman Rote, maman Ray Doshi, maman Tioma, Tioma, poutine de l'écriture. La vie vraiment famille, bota, oyi, tonton, préféré, film, biso, éducation, yango, déjà, le lot 4 épisode, biso, le premier épisode, deuxième, troisième, et puis le 4e épisode, biso, vraiment, et ça, c'est pas bien. Merci beaucoup, na Dongolé Sandamba Versas. Grand merci à Irène Kaluta, maman, na Irène Kaluta, motema, Richard. Merci à toi, Odette Lessa, maman, na Leslie, Miki Lessa, motema, ya papi, Nadine Kaluta, agence eza moko, Adage Olivanda, Turquie, Londres, Londres, Turquie, Turquie, Paris, et pas wapi, Rose Mingi Azali. Grand merci à toi, Patricia Branco. Merci, à Vita et Clémence, Yaya Baba Nathalie. Et un grand merci aussi à mauvais propre Jean-Paul Kapinga, meilleur couple à Motema Bata Mama Nancy, mauvais propre Tito Dacosta. Un grand merci à le roi célèbre Christian Ngoma, hein, Babi, Force Azam encore, Okiem Edouard. Merci à toi, mauvais propre Papi Yamateka Diamona. Vraiment, là, dans le plateau, je ne suis pas seul, je suis avec tonton Yams, Babi famille Bota, tonton de nous. Babi tonton Lulu, tonton Yams. Babi vraiment na plateau na nga moko te, soki naza même moral na ba Montréal. En tout cas, bokomela nga chambre mona entrée ya tonton Yams. Bonsoir. Bonsoir Bianca. Bonsoir na bandeko tout biso boza ebele. Merci beaucoup pour la confiance. Et attention na fidélité bopesa vis-à-vis ya bachaîne na biso, parce que todéfendre ba valeur, parce que tosala mpe effort ya kozala ndenge bato baolinga tozala te. Merci na bino et puis voilà. Voilà, merci beaucoup. Donc tonton Yams, tomeka nano mwa éducation moke et puis tokokota. Donc totaki troisième épisode, mpona yo ozomona déjà ezokende nini? En tout cas, éducation écrit par Madame Bellevue à l'esprit, techniquement parlant réalisé par Monsieur Caleb Congo, Tommy le défendeur et Dialor Kimbimbi, avec l'équipe mobimba, structure Yabela, Papa Serge, Papa Alain, Maman Sylvie Ntseka, Amissi, et bref, le quoi secrétaire, bref, équipe mobimba ya Bella Production. Merci en tout cas na ndenge bosala mosala malamu, bosunga mosala ya culture na biso ekende liboso. En tout cas, bravo encore une fois na bino. Éducation eza film moko très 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 capital. Omoni, eza bafilm oyo po Madame Belvi asala yango saison 2, asali saison 3, asali saison 4, c'est-à-dire il faut apemisaka yango. Asali nde asali première saison boye, afandi na ye, akoti film mosusu. Après deux quatre film, akotisi saison 2 ya film éducation. Ocomprendre, éducation il faut ezala na TV, erapelaka baanti valeur que nous sommes mal éduqués, on doit s'intégrer à la société. Vraiment. Ocomprendre, donc bandeko wana faut basala vraiment effort. Éducation, omoni lelo bandeko ebele baza mal éduqué, bana internet, éducation bazwa yango te. C'est-à-dire éducation ezali kozwa yango na bomwana, bango bazwa yango te. Owa bazwa yango te, barata tokoéduquer bango na télévision. Na nzela ya télévision, bato bachangea, balongwa bapayen, bakoma bakristu na nzela ya télévision. La télé, c'est pour édifier, éduquer, éduquer et divertir. Omoni, ntango bato mosusu bazwa éducation, bazwa yango na télé. La télé, c'est pour éduquer aussi, vous comprendre. La télé, c'est pour aussi édifier, vous comprendre. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal bandeko wana bazala éduqué. En tout cas, je profite de l'occasion pour saluer Mama Claudine Bokatola Yango Losako, la mama Chera, mwasi base ya famille libota na Londres, Mama Yuyula Carte Dan, je te salue aussi. Mama José Lusadiso, mbote na yo. Merci beaucoup à Mama Sylvine Njoli Yango Losako, mbote na libanga wana obwaka mikolo oyo. MM mon bébé mon cœur. MM mon bébé mon cœur. Aba so ekomi 5 mabanga, atindeli nga 200 $, donc oyo ezali ya deuxième libanga. MM mon bébé, MM mon bébé mon cœur, voilà, je salue MM mon bébé mon cœur. Merci beaucoup na la mama chérie ya mwasi, la mama chérie, je te salue aussi. Mama José Lusadisu, Mama Claudine Bokatola aussi, à Mama Yula carte qui gagne carte encore, je te salue. Mama Sylvie Njuen Jolie Nyango Nango ya Lusako, Papa Jacques, famille libota na États-Unis, napesi yo mbote. Nabosani te Mama Chantal ya famille libota, napesi yo mpe mbote. En tout cas, merci pour na cadeau. Merci beaucoup na bandeko tout oyo bazwi libaku ya kolanda biso awa, oyo abeti libaku. Mama Vivi, je te salue. Mama Vivi, famille libota mpe apesi yo mpe mbote. En tout cas, tokota na émission. Mama Vero Balisa, je te salue. Voilà. Merci beaucoup, tonton Yams. Tomoni surtout médiatique ya Gabi, ndenge aza kodéplorer par rapport que areti Bellevue apesi mot d'ordre mpa bato balongwa na groupe ya WhatsApp oyo basalaki. Oyebi, nalingaka place moko Bible elobaka: soki Nzambe apesi, afungoli mpona moto, iyoti Vraiment. mpo okanga yango. Voilà, alingaka yango place wana makasi. C'est-à-dire na minute oyo, Bellevue aza lokola Kofi ya théâtre, Kofi Olomide ya théâtre. Na minute oyo eza Bellevue, on doit se le dire. Oyebi mpo nini nalobi Kofi Olomide ya théâtre na minute oyo? Kofi abandi carrière na ye depuis 80. 82. 82. 82, 89, 89. Lelo Quartier Latin eza na 36 ans, je crois, quelque chose comme ça, 34 ans, je crois. Koffi Olomide, depuis 89 abandi carrière wana. Banda Koffi abanda musique ti lelo, asilaka te. Azaka mopao. Ocomprendre? Bellevue, depuis abanda théâtre, déjà bathéâtre ya banzunzungu, Bellevue azwa elelisa biso. Azwa mwana matembele, azwa mwana mai, azwa, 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 elelisa biso. Ndenge naloba nini, ekóma ata soki ndeke oyo atie makelele, omoni atie makelele bongo epa bato mosusu, ekobima Bellevue moto atindi. Atindi. Soki moseleke te moko atuti motu na mur na kimbanseke, ekoya kobeta kaka na bureau ya Bellevue, moto atindi. Bacomédien, na motu na bango, oyo baza badétracteur ya Bellevue négativement, na motu na bango oyo eza ke Bellevue il faut azala lisusu. Mais nous, on a compris cela. So totiki mama oyo, tantine oyo, sœur oyo, petite sœur ya bagrande sœur na bagrand frère na ye, toperdre ye. Il faut so soutenir ye même sur le plan spirituel. Normalement. Comment bato balongwe na groupe bango moko? Bino boyo baBellevue, moto abesi bango balongwa, alongola, balongwa. Et puis ya Gabi azoloba be eza na bato mosusu babengaki ye, babengi ye: "Ya Gabi, toada na nzela, tozoya." Abi avandi banda bande kozela bato wana. Baye te. Atikala omona bango te. Bato yango. Aye bazwaki, bayaki nini, babengaki ye, eyaki le même jour, le même jour grand frère nakufaki. Bato babengaki ye ke: "Non, Gabi, tozoya boye na boye." Abi azela bato wana journée obima ti ntongo etala na batikala oya. Baya te mpo ani? Parce que Bellevue apekisa bango. Apekisa bango baya. Oyebi, d'abord bacomédien bakendaka kojouer na Bela, bazwaka mbongo na bango ya cachet, bayaka lokola bacomédien. Au moins qu'elle se décide, alobake: "Bon, nazwi vonete mosusu me ya mwana ya cirage, natya ye mpe parce que na revaloriser na mpe bango." Na ndenge azwi vonete ya bino, aza personne vivant avec handicap, il faut nalakisa bato misu mosusu epai ya vonete. Elongwa lobi akoloba mpe: "Bon, nazwi na nga kasi moto oyo mpe nalingi natia nano na TV, ye mpe ajoue, bato bamona mpe facette motu." Ndenge bacomédien wana bayaka, bayaka bango na casting. So babengi yo te, oya te. Babengaka bango, batie bango na casting, oye casting, ojoue, osisi, ozwi cash enveloppe na yo, okei. Sikoyo nani nde comédien wana oyo Bellevue azo aconduire vie na ye, ayebisa ye: "Allo, papa Serge, longwa na groupe wana. Allo, Yams, longwa na groupe wana"? Azalaki combien mpe asalaki yango heure nini? On doit arrêter avec cette méchanceté. Ça eza kitoko lisusu te. Mais bebe abi ntongo bamessage wana eyaki, avandaki na Tendresse, atie témoin ne Tendresse. Abi témoin ne Est-ce que témoin, est-ce que témoin ya malamu ekozala Tendresse? Nga mpe na kamwe. Tendresse témoin ya malamu? Leki nanga Tendresse, est ce que leki nanga Tendresse akozala témoin ya malamu na makambo? Témoin vraiment ya malamu, tolinga tozwa leçon ya malamu, tokozwanga mpa leki nanga Tendresse. Voilà, leki abe efaki atanga ata kombo aleki nanga Tendresse te, parce que leki nanga wana Tendresse, déjà démarche na ye, biso nyonso toyebi comment se comportaka Tendresse. Alekaka na TV, afingi mutu ya mama na yo facilement comme ça, ya papa na yo facilement comme ça. Biloko bakomaka na bamire, Tendresse afinga yango bato boye. Est ce que leçon morale to aza exemple bato bakoloba Tendresse kuta azalaki wana présente? Non, bato bandima yango te, bato bandima yango te. Nga problème na ngai eza nini? Nga problème na ngai ezali, il faut balongola Bellevue na makambo na bango nyonso. Même moto alali, aloti, baofine kingo epa leki na ye ya mwasi, na motu na ye akotya kaka namonaki Bellevue. C'est ça ce qui fait mal. Batika nkombo ya Bellevue na monoko na bango. Toyebi nde babandaka na makambo oyo. Yaka biso sans condoléance na yo, sœur na ngai. Oyebi, eza na adage moko balobaka: "Conséquence corrige mieux que des conseils." Eza adage moko français, eza lisese moko ya bafrançais. C'est-à-dire, bapesi yo conseil, bapesi yo conseil, bapesi yo conseil, oyoka te, batiki bango mozela. Sikoyo baconseil bapesaki yo, eréagir autre mosusu. Après conseil yango eye, makambo oyo bandeki kosala eye sikoyo na baconséquence, ecorrige yo koleka baconseil bato banda opesa yango. Makambo ye, est ce que ya Gabi ayo moto akotenir bato rigueur bolongwa na groupe te? Totyakaka bato balongwa na groupe mpe na nkokasi. Abaza mpe na posa mbongo na bango lisusu. Eza mpe problème te. Atya mpe kaka mpe na présence na bango, asusu mpe na besoin ya présence na bango. Atya mpe kaka bongo. Atya mpe kaka bongo ke présence na bino na matanga na nga mpe na matanga na biso mpe nalingi su te, boya mpe lisusu te. Atya mpe kaka bongo. Comment moto akoki kocomprendre te ke ngai nde nasalaki mabe, il faut na se taire nanu? Ya Gabi ase reprochaka te. Ya Gabi azokisi mitema ya bato combien, qu'on se le dise. Karine Yamado na Gabi basololaka te. Diana na Gabi basolola te tinda kufa. Qui encore? Mao Givule ya récemment bango tobebana na ya Gabi, mpo ya Mao alobaki kaka ke ngai, mpo na ngai, leki oyo apesa nga respect eza Karine Yamado. Ya Gabi aleka na TV, adémarra Mao. Comprendre? Aller plus loin encore, qui encore? Mama Top, pour que nous parlons pas, il y a des sujets à moquerie ya Gabi. Mais tomoni mpe Mama Top yango ye wana. Yango wana j'arrive sikoyo. Bato nyonso ya Gabi akabo wana, bango abebana na bango wana, ye moko ya Gabi azose reproche te. Asalaka mabe te. Lokola asalaka mabe te, problème ya te. Tokema ntanga, tokoya kotala, parce que omoni, ya Gabi akufeli moto côté professionnel te, akufeli moto côté ya famille na ye. C'est la vie privée qui en est. Donc nous sommes obligés d'aller soutenir notre sœur Gabi Bolembo. Donc nous sommes obligés d'aller soutenir parce que c'est notre sœur, c'est notre yaya, c'est notre grande sœur. Nous sommes obligés ya kokende soutenir ye. Mais na kati ya mitema na biso, malgré tokosoutenir, mais toyebi ke ya Gabi afinga ye moto intele wana, twana na kati ya motema elongo te. Eza kaka, eza na kati ya motema, mais toyebi ke ya Gabi afingaki moto intele, ya Gabi afingaki moto intele, ya Gabi afingaki moto intele wana. Toyebi, toyebi mpe ke Diana abakufa, ya Gabi afingaka ye: "Tika mwana na ngai, naboyi." Diana akufi, toyebi mpe yango. Mais lokola aza na matanga, totie nano makambo wana makote. Tolela nano matanga, tolela, balobaka tolela na bato baolela. Voilà, tolela na ye Gabi mpo azolela. Ok, kotala nani, sortie médiatique ya Tendresse oyo avandi abi na matanga, abi ke non, eza bongo, eza ordre euti epai ya nani, ya Bellevue. Donc Bellevue na bambwa na ye, abi bato tout oyo bazalaka na Bellevue Télévision, donc bato tout, ezala oyo bacommunicateur, bacommunicatrice, donc motu tout oyo azalaka pembeni na Bellevue baza bambwa. Koma ya Gabi asala eloko te, biso tokomi kofinga ya Gabi ntina matanga ba ya Gabi, tokomi komona yango pamba boye. Problème eza nini wana? Biso eloko moko, problème eza ya bato faut bacomprendre eloko moko apene. Banani nde baza bacommunicateur ya sœur na biso Sila? C'est ça le problème. Oyebi communication, batangela yango classe. Normalement. Communication, communication, c'est quelque chose que tu dois maîtriser mieux avant de passer à la télé. Il faut bose concerner, bose consacrer bino nyonso, bofandi, toyebi, toya oloba boye, toya oloba boye, toya oloba boye, bofandi, ape bolobi yango. Tu ne peux pas être là à la télé, tu débarques à la télé comme ça pour parler des insanités, pour parler makambo oyo wana maîtrise nango te. Non. Tendresse d'abord aza communicatrice ya sœur na biso si. Communication ata moko ya malamu Tendresse asala eza wapi, à part bainsulte? Communication moko ya malamu ya sœur na biso Tendresse, à part les insultes, eza wapi? Eza te. Comprendre? Eza te. Communication wana eza te. Mais comment bozolinga botya Tendresse aza valeur? Tendresse afingaka bato, Tendresse afingaka bato. Nga moko, Tendresse afinganga combien de fois na télévision? Combien de fois Tendresse afinganga moko na télévision? A petite sœur na nga Tendresse, leki na nga mwasi, napesi yo mbote. Tendresse aleki na nga, ocomprendre? Mais combien de fois leki na nga mwasi aza leki na nga? Tendresse leki. Leki na nga makasi. Ozokalikila yango? Nakalikilaki yango déjà. Nayebi ke Tendresse aleki na nga. Yebi Tendresse ye moko ayebi ke aleki na nga. Ah bon? Na âge, Tendresse aleki na nga. Ah bon? Nga nake déjà, na déjà âge mona baesila, nake déjà. Nake déjà. Je disais, on doit faire l'effort juste ya kocomprendre Tendresse aosala communication nini mpona sœur na biso si. Sœur Sila, il faut comprendre que Tendresse ana communication malamu osala mpona ngai. Baresi ya na communication malamu osala mpona nga te, parce que vidéo eza na soki atie ba ange adorable wana, carrière ne omoni ballon soki etoboki, oyebi ballon ya balle oyo tobetaka ya balle, soki etoboki nde tokataka match, c'est-à-dire ebimisaka mopepe, esili, bopini yango be bonyefoli, bobwaki. Soki acontinue kotya kaka ke baresi, bamalika, batendresse, bango nyonso baza bapersonne oyo bazali koleka na TV mpona kofinga bato, ye azotiaka ba ange adorable na ye, problème te, carrière ne ezoke vers la fin. Succès esilaka. Ntango succès ekosila, bato wana oyo ye azobenga ba ange adorable, lobi bakozala na ye, bakocontinue na ye sans problème. Yango wana, faut préparer retraite bien. Lokwa azwi occasion ya kopréparer retraite, en tout cas apréparer yango bien, parce que bato wana batendresse lobi bakozala te. Soki azwi problème, ekozala kaka bacomédien mo bakokende. Preuve andeke ye asolisaka Exile te, mais ntango azwaki sango ya matanga papa na bango Sila, Exile akendaki matanga wana. Ocomprendre? Bacomédien bakendaki matanga wana, ocomprendre? Mais tosololaka te. Eza sens ya maturité moko boye elingi olakisa ke nga personnellement na calculaka kozala na problème no te. Yango eloko maa to basali ya Gabi, abimisi ya Gabi mwana, alakisi mbanga nga naza ya na o nga na tante na calcule makambo oyo yo osalaka, yo olobaka na nga na internet. Matop, naza na basecret na yo ebele. Soki nalobi naloba yango ya moko akuta ya bien, parce que oyebaka Matop ya mabe. Matop azala criminel. Kombo ya moto bongo nde ozoloba na télévision, moto aza na bana na ye, aza na babokilo na ye, bakotala TV, bakoloba sikoyo na mama bokilo na bango ke mama Top na makambo ebele ya oyo ya mabe. Soki naloba, internet eziki. Après, quand on t'appelle pour s'expliquer, ozoloba ke ezalaki kaka mpona amuser galerie. On doit arrêter. Wana ya réputation moto. Yango na biso, on doit arrêter avec ce genre de choses. Po tolobaka makambo oyo tolingi yango te, totiki. Makambo bino bolingi yango te, mais tandis que omona nani, moto na libandi Zuma akobenga nani, Bellevue Jezabel. Ye nani? Ye garçon wana ayaka na ano ya na bureau ya Bellevue kuna na Kandakanda, Kandakanda Ethiopie. Atya tolo na bureau, na mesa, tolo oyo alalisa yango na mesa combien de fois mpo libala eza réalisé? Ye fo azala na kilo aloba na Bellevue. Oyebi bango, oyebi bango baprofite makasi na Bellevue. Oyebi nga, Bellevue so akabela nga ata 100 francs na ye déjà, natia na monoko na ngai, ekota na meyela yango mai, parce que parmi baanticorps oyo na nango ya makasi, soki mbongo ya Bellevue mpe ya na kati. Donc ano 15 jours naoleka na télévision mpona s'attaquer na ye, nakokoka te, parce que baanticorps oyo eza na kati ya nzoto eréclame, eyebisa nga: monsieur, komeka te, oza redevable pa madame wana. Abi tellement Et puis na redevable pa moto ya malamu. Abi tellement ordre eutaki epa Bellevue, et puis soki amoni biso na matanga baya Gabi Zuma. C'est que vidéo namoni na statut ya nani ezalaki na matanga baya Gabi. Toya tout à l'heure, nzela mpe tala bakiti, tala bakiti misato. Toya ngai mungi batali bakiti misato, tiela biso so tovandi, yo ya otelemisa biso. Réponse simple bapesi yango wana. Ye na nani, na madame na ye Miss Lolo. Ya sila na baproblème ebele. Miss Lolo bazalaka communicateur na ye. Miss Lolo aza nao nani? Miss Lolo aza nao nani? Miss Lolo, mpo détailler na Miss Lolo, na détailler bino Miss Lolo na quelques poussières de seconde. Miss Lolo aza nani? Miss Lolo aza fille moko tondokutana ye awa na super kota Cheche, tovanda na ye wana trop kota Cheche, asali babêtises ebele kota Cheche. Nayebi ye kota Cheche, ngai na ye toyebana kota Cheche. Donc Cheche avant Cheche, mais naza na camarade nanga kuna. Camarade te na Miss Lolo. Te, Miss Lolo bagunanga, bagunanga mingi. Eza Miss Lolo mingi bagwa nani ya Daju. Daju te, Daju. Oboyi Daju oyo wana, jalousie. Daju na Daju te, Daju. Bref, Miss Lolo aza acommunicateur te, ocomprendre? Neti il faut changer bato, ayoka soni yango bake na changer. Ye aza na baange adorable na ye, ochange. Ndenge baza baange adorable te, baza bato baobebisa valeur. Omonake baza baange adorable, auti kozala na Malika. Soki auti ozala na Malika ya biso, ya problème te. Problème na biso eza ye. Faut comprendre que ye nde moto aboma culture ya mboka na biso. Ye nde moto aboma culture ya mboka na biso. Culture ezokufa ntango baninga baosala effort ya komatisa théâtre na biso emata. Ye azosala effort moko ta part ya koboma yango na baanti-valeur. Topekisi bato bazala na obédience na bango te. Ngana na nga moto asila, topekisi yo te, mais ezala na mayele ya kodéfendre esila yango au lieu de passer à la télé mpo oya banda kofinga. Nde moto nde eloko esala biso mpasi, kofinga wana nde eloko esala biso mpasi. Mais yo moko, ntango okende na ndako, oliesa bana na yo mbongo, oloba oliesa bana mbongo ya mosala nini? Pourquoi il faut oliesa bango mbongo ya mafinga? Pourquoi bana bazali obligé ya kolia mbongo ya mafinga te? Mama, biso tofinga te, totalama ndenge. Soki balobi batika kofinga, bato batalaka bango, bakotala bango te. Mwa 2 jours, mwa une semaine après, bakocomprendre que ah, bango bana bango balingi so bango kofinga te, totala bango kaka bongo. Bakocontinue kotala bango bongo. Au lieu bafinga, basala effort bas'investigue, basala effort bas'intégrer, basala effort bazwa leçon morale epa na biso. Koma biso tolekaka na TV na biso osala kofinga, mais totalama, tosala yango ndenge. Voilà, merci beaucoup vraiment. Tobandaka, tokomaka na suka. Et puis lelo toye komona Leketchou Mondele azokofinga Saratola. Saratola aza zoba, aza na niveau na ye te. Saratola abotana na tata na ye. Saratola, Saratola aza na niveau ya Karine Mokonzi te. Ye garçon wana, ye fille wana, nga alinga ata otanga soki omoneli. C'est une fille que j'aime pas. Nalinga fille wana te, je te dis la vérité. Fille wana yo oloba na nga, alingaka te. Donc j'ai même pas le temps, j'ai même pas le temps ya kocalculer makambo ya fille wana ozoloba wana, kombo na ye. Donc nakoma yoka ngo nde ezengi na monoko, nakotanga ata kombo nete. Vaut mieux na naloba na Sarah Tola: sois forte, ma sœur. Na tozala na ye lelo, elle a perdu son téléphone, téléphone numéro ya sœur atikaki yango juste likolo ya voiture na ye. En fait, akitaki asala mouvement mo na banque, après téléphone nebungi. Donc voilà, je suis ezalaki na tourné na ye, mais azalaki vraiment sur na moral te, parce que téléphone eza na mwa makambo ebele na kati, ebungaki. Donc voilà, eloko nga na kolobaka yango wana. Garçon ozotanga wana, fille wana otanga wana, ata na une minute ocalcule te, parce que c'est une fille très impolie. C'est vraiment une fille très très impolie qu'on ne peut même pas calculer. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Tobandaka, tokoma vraiment na suka. Tonton Yam, c'est moi quelques dédicaces et puis Bandeko tu balingaka nga, nalingaka bino mingi. To retenir boye: culture ya mboka na biso ezodépendre na biso. Lelo ya un artiste musicien, il y a des artistes musiciens, bon, ça valeur ya mboka na biso. Mais et pour moi, je dirais Fally et Ferre baomarquer histoire ya bango. Et puis musique ya mboka na biso apparemment esimbami na maboko. Non, Wata azali, Fabregas azali, Gaz Mawete azali, bango tu bazali. Mais na otala Fally na Ferre ya fait bato défendre nos trois couleurs libanda mboka. Fally ake Europe, Ferre ake Amérique, okomona omoni bakabwani. Bato défendre couleur ya mboka na biso. En tout cas, tout soutenir culture ya mboka na biso. Ndenge moko mpe na théâtre, toza na bato baodéfendre culture ya mboka na biso. Il y a une dame qu'on appelle Madame Belvic, une valeur ajoutée dans notre culture congolaise. Vraiment. On doit la soutenir. Il y a une dame qu'on appelle Madame Dinana la Douce. C'est une valeur à soutenir aussi. Akendaka poto, ajoue se bacomédien na poto, na Tour Eiffel bajoue, aye nango abasangisi. Mais lelo eza na bato bafingaka Dinana, mais na matanga bakenda ochoquer. Tendance afingaka Dinana, tendance afinga Dinana parce que bazwaka nani, Michou. Michou, actrice ya Dinana, akenda kuna epa na bango, abandaki kofinga Dinana. Na ntango tendance akutani na Dinana na matanga, abeti Dinana matolo. Dinana aboya kutu kopesa mbongo. Azwi mbongo, apesi Lewis, abi: "Lewis, zwa mbongo oyo, futa transport, kanisela mpe ndeko na yo." Mais bango baye na TV, baye oloba ke Dinana abengaki Tendance po akabela ye mbongo. Est ce que Dinana aza numéro ya Tendance? Abengeli ndeni? Moto akomi film, akomona yango eza taciturne. D'abord, j'invite tous les Dinachou, bapesha love, famille libota, to soutenir bavaleur. Taciturne. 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 Ah, taciturne. Taciturne, c'est quelqu'un qui, en fait, qui recule un peu, hein. Moto oyo atikelaka bato je boloba, bofinga, en fait, boloba. Lui, il vit, elle vit dans le silence, quoi. À se retirer, aotala na mosika, Ah, à ba ses peurs. Belgique, oh. Voilà, taciturne. Eza écrit par madame Dina la Douce. Je vous invite tous, tokende kotala bafilm na biso wana. Lelo théâtre mboka na biso ebimi, ezwi angle mosusu. Ampleur, oui. Théâtre na biso alobi ezalaki na bamangwau, baoseka, bavenga dios, batie bilamba. Lelo munda bilamba eza lisusu te. Théâtre mboka na biso lelo ebimi na Kinshasa, ekoti na Côte d'Ivoire. Nous manquons l'industrialisation de la culture congolaise. Nous manquons la commercialisation de la culture congolaise. Bref, bref, omona na bacomédien bauta Gabon, bauta Ghana, bauta Côte d'Ivoire, bauta na Côte d'Ivoire, je crois pas, bauta Burundi, Rwanda, Rwanda non, Burundi, Burundi na Tanzanie, baokende jouer na Nigeria. Et nous totia na motu ke eza banigérien, nzoki ya banigérien te, eza bapays wana mosusu. Bato oyo s'impliquer na culture kuna. Lelo théâtre ya mboka na biso ematisi mwa valeur nango. C'est-à-dire lelo toza na bacomédien congolais oyo balongwaki awa, bakei ti Nigeria, baki ojouer. Grâce Luzola a joué kuna, mon jeune frère. Il y a XL Pechanga a joué na ba Ini Edoa na Nigeria. Il y a Madame Gomez a joué na Nigeria. C'est-à-dire eza échange. Belleville na ma famille na ba Delta na Côte d'Ivoire, eza échange culturel. C'est-à-dire eza sol ivoirienne, bayambi artiste to actrice ya Congo, baye na ye na kati ya mboka na bango. Ntango bandeko baa na États-Unis bakotala, bakoyebisa bango oyo nyonso baza ba ivoirien te, oyo aza congolaise. Et permettre, oh, bacongolais bajouaka bien boye, ekopermettre ye américain wana akende oluka mpe art ya bacomédien congolais. Au moins théâtre na biso ndenge ekende. On doit arrêter avec cette hémorragie ya koya koloba ke toa na tante. On doit arrêter, on doit faire ça, on doit faire ça. Moi, je suis contre les antivaleurs. Il faut tosoutenir théâtre mboka na biso. Théâtre na kala ezalaki mpo mama atika mwana na ye ya mwasi abala moto ya théâtre, c'était tout un problème. Omona nde opesi mwana na maboko ya délinquant. Mais lelo bapapa mosusu na bamama mosusu bakoma fier so mwana abali moto ya théâtre, ayebi ke mwana nga ozala bien. Et puis babi omona moto ya théâtre moko aza na lopango quatre niveau, azotonga. Mais avant, c'était pas comme ça. Ocomprendre? Théâtre lelo ezwi valeur mosusu. Hier bacomédien bazalaki soki ajoue, bapesi ye 50 $. Lelo comédien akomi, bakomi bapesi ye 200, 250. C'est comme ça, malembe malembe, malembe malembe malembe. Osatike tobandaki nango, tobandaka nango malembe malembe na 50, tokomi nango na 100, tokomi nango na 150, sikoyo ekomi 200. Il faut pesa moto. Soki moto afutelaka neti mama to afutelaka ndako nde na macampagne ya deux chambres, salon, cuisine, salle de bain, aza na bana misala mibale, aza na makambo na ye mibale, asalaka, asalaka, asalaka poso, azwi 200 na tournage moko, atourne 5 films to 6 films na mois moko, ana 1200 epermettre afuti ndako na ye ya mwa 300, afuti bana misala wana 500, 200 esali 500, ako épargne 700 na ye moko boye. So asali bongo pendant 2 3 ans. Non, eza juste topesa place na valeur ate. Totika koyaka kolekaka na TV parce qu'il faut insulter les gens. Tobebisa culture ya mboka na biso sans se rendre compte que tozo détour merci oyo ezoya après biso. Yango nayebisa bandeko baofingaka na TV, bachroniqueuse, bachroniqueur, bachroniqueuse, bachroniqueur, bajournaliste, nayebi te soki boza des formations. Moi, je suis journaliste de formation, je suis journaliste d'information. Après, nayebi te soki bino boza bongo, mais à chaque pas oyo boopozaka na makolo na bino mpona communication ya mboka na biso, passez même à ceux qui viennent après nous. Vous laissez quoi pour ceux qui viennent après nous? Bokotikela bango mafinga, bokoyebisa bango passer à la télé pour insulter. Lelo oyo toza na bato baza wana uniquement kaka mpona ofinga Wera, toza na bato baza wana uniquement mpona ofinga Fally, ntina vie na ye privé. Mokoyoka bajournaliste. La communication, la déontologie nous permet d'être attaché de presse, être communicateur. On comprend? La déontologie nous permet, non, cause à la communicateur à mutu, non, cause à l'attaché de presse à mutu. Déontologie doit permettre biso. Mais déontologie doit permettre nga tena leka na TV le quoi naza aza naza attaché de presse ya Bellevue na comme ofinga kasila. C'est mutu azo leka na TV po afinga na biso, il faut landela omona yibi makambo osala ti. Voilà. Donc je suis pas donneur de leçons en fait, d'ailleurs, s'il faut le dire. Eza kaka toi na besoin to Tomatisa culture ya mboka na biso. Ah, tomatisa yango, toteka yango ndenge mosusu, ndenge Fally na Wera baoteka na Ferre plutôt. Voilà, merci beaucoup à Dadju et puis merci na bandeko to batala biso. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, tokutani. Au revoir.